nous sommes infiltrés. Et tant qu'analyste spirituel, tu as pour comprendre et que nous sommes infiltrés. Tu as l'émission de Boké Bignosso, tu as comprendre pourquoi nous sommes infiltrés, par rapport à quoi, et banani oyo ba infiltré biso. Tu sais qu'il y a une régie, tu balances les biso tout d'abord. Moni Arma, Arma Benaza Bena Satan. Hein? Ou yé pas l'ouka kiti wana. A l'ouka kiti wana. Arma aza sengon Satan a utilisé ba nzoto ebele. A utilisé ba nzoto Paul Dibouyate. Na Arma azali Satan. Po oye azo l'ouka avanda na kiti ya bokonja. Tata Simon Kimba ou kyan galinza me moulimo santo. Azali Satan. Aza Satan. Ne Arma aza vraiment Satan ya Satan. Satan la taraba nzoto ebele. Aza penza Satan. Po aza na posa kaka. Azwa esika wana. Azwa na nakangi angola. Na kombo Paul Dibouya. Siko ye Satan kaka. Lati nzoto oyo msusu na kombo ya Arma. Azo linga siko yo. Avanda siko yo na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem. Avanda na trône. Na kiti ya Nzambe. Na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem. Men Nzambe ba kwe isaka ete. Ya omoni ke esimba te kanda wana ilata ye. Donc, Armand n'a pas bundi sa tata ma kasi, de kanda za la tata zwa esika na ye. Oh, bako mo kombo na wapi ke esika na ze yo. Oh, réflexion na yo, oh yo moko prepara na ndenge na ma kanisa na yo pola o tchaka na moutou, ke plasi wana eza esika na yo. Oh, yo moko kalkila na ndenge na yo. Ke ye, Armand, molimo mosantu, ale, moi la papa ki sorokele moko, ye papa ki sorokele, ye ne papa di angenda. Donc, Armand yenda, kansa ki ye ne papa di angenda. Eh! Ha ha! Bakanisi na yo eza ya Nzambe te. Ukazete ndo obota ama na libota. Wana ke obota ama uzamo na padi angenda ke yonde papadi angenda. Lo kuta do! Satan oyo asalina posa vana na kiti. Donk, bazami bale. Paul Dibouya na na Arma. Po Arma pele la kiti. Wana kota ukaka papa sume ima ukenga na zoka isika. Akota zamba. Alela fuka mazo lela zo ganga. Kiti na ye. Eh! Hey, voilà, quitte.